Bonsoir, bonsoir, na bande konyo so bakoz opportunité à kotala ngai. Bande konanga na ye comme d'habitude ndete mesana kosolola toujours na masolo na biso ya bana mboka. Na ye kosenga na bino batunano bazui occasion ya ko s'abonner te, bo s'abonner na se place bakomi gâteau léger. Comme ça ceux qui na sali ba émission ya ke pa na bino. Pona ko s'abonner za pasité au bon na flèche mo côté bakomi abonné eza na rouge. Au fini au bon na ngonga mo boye ko bima. Comme ça, ce qu'on finit, ngonga wana kopesa notification. Place wana nde siko so na sali ba vidéo sans que lukaron na YouTube et go yambala moko so na skotisi vidéo ko lakisa ke gâteau léger ya sala ki vidéo. Merci beaucoup. Lelo na ngai to solo mo mke pona makambo kandi ezoleka na mboka. Na ebite soki république na biso ngo existaka to existaka te. Makambo ezoleka na mboka na biso vraiment eza déplorable mingi pona komona ndenge makambo ngo ezokendele. Na ba pays oyo eza bien vraiment ezali développer za na ba structure na ngo nyonso to nde ba mboka ezalaka. Mais soto meki ko comparer ngo neti ya biso ndenge ezotambola penza na ba norme oyo esengeli kotambola te. Ondenge penza ba mboka na biso ndenge etambolaka ondenge eza na ba norme te vraiment oyo esengeli ke mboka vraiment etambola. So na lobi boye pona nini tozomona ba théâtre de chez nous ezolekaka toujours na mboka na biso bandeko awa na mokili momba nde toza boye batu nyonso to ba décréter état d'urgence pona ba maladie muteza na priorité pona COVID-19 o ndenge nini régner na mboka momba mokili mobimba to ba parce que eza pandémie so ba lobi pandémie eza donc mokili momba batu nyonso to baza nango. Ozomona siko ndenge nini ke pandémie o mokili mobimba eza nango batu nyonso ba décréter état d'urgence po batana ndenge ni makambo ezokende na bamboka na bango mais oyo biso ndenge tozosala yoto so tokenda na gouvernement bato nani bazolandelaka bamuyembe na ba docteur Etienne Longondo bato bazolandelaka ba makambo na nyonso ya pandémie wana so totalo ndenge ba théâtre de chez nous. So tokena côté wana vraiment ya ndenge bato nyonso to bazolandela ngo bamboka nyonso nde bazolandela ngo et puis na biso ezaka ba théâtre de chez nous. Siko so tolongwe wana nu wana siko na makambo maladi toke siko na makambo etali gouvernement ndenge yango eza kotambolela pona ba makambo ka ya ba maladi bandeko eza déplorable. Ozomona ki ba makambo ko boye oyo ezosama na kati ya mboka na biso ndenge tozosala ka ba théâtre. On dirait toko kozala dignité vraiment ki bato ba respecter biso. Pour la nuit, tozo comme ils ont été que toza nation moko boye pena mboka Congo, un république démocratique du Congo, tozo sala makam lokola, ba congolais toza coexister te. Kino tango nini biso mo to komi pe sa valeur. Kino tango nini biso mo to kolonga na précarité. To kolonga na précarité mo colonie ni bandeko. Botala na ba makambo eza koleka na mboka na biso batu nyonso ba se focaliser pona makambo ya coronavirus. Tout le monde baza ko se focaliser baza ko yeba ndenge ba ko sala pona pandémie wana oyo panzani mokili mobimba oyo biso saka ba distraction to ke na organisation ya malamu te bato côté mususu bazolata ba masque bato mususu bazolata te bato mususu babi malade ezali ba mususu balobi malade ezate ba mususu baza ko teka bibembe ba mususu bakomi ko négocier bibembe donc makabezo yeba na te na kati ya mboka na biso. Makamezo yebana te ba politique bokotika biso kimia te kuna so tokela kote ituro kuna bazoboma bomaka totali zoe kuna alati sokoto kuna mboka kuna akomisia ba soda zambie bazinga mu mususu ituri kuna bazoko kufa ba mususu bazokufa na ba mai donc mboka eza kopanzana tokene kuna jacha kimamba afundi kabun kuna ba destituer kabun kuna mukuna za na prison kuna bona boy bande kona ngato so keni wapi na mboka ya modèle oyo. Bandeko tozalaki awa Kabila étranger tozo koluka mwana mboka toluka mwana mboka toye toche mwana mboka yona koti asana mutu mboka eloko ni ezo marcher te entre biso na biso bandeko pourquoi tozo na bolingo te ya mboka na biso pourquoi tozo sala au service des individus tokosela mboka te ngana sokamo ba congolais bandeko eza nini yango zosala biso vraiment ole to sala mboka na biso tozosala nde ba individu lelo Jean-Marc Kabundu ba destituer ye et comme problème donc et comme la crise mondiale ne koti na kati ya Congo. C'est quoi cette histoire bandeko nanga pena ba désordre na ba institution ezo yebana te procès ya Kamé okuna na nécessité okuna chaque membre tcheki na surveillance na résidence surveillée mais kuna na parlement bakeko kata kuna ba destituer Jean-Marc Kabundu bandeko na so comprendre te république ya ba tente république ya ba théâtre
ou bien ça penza république penza o penza bat bako ko zala penza batu ya bwanya mais so potali ba congolais bate belé batanga ba classe minene bate belé na république le so batanga ba classe ba diplômé ba licencié ba docteur ba doki bato ba titre ya ndenge na ndenge membo ke zotama malamu te ezo senga na mutu na mutazo na conscience ne loko na ni yazo sa tout na na ne ba vanti mususu to sala ma awa Assemblée nationale, baza na besoin que peuple alia, peuple a na confinement, peuple a na malade, bino loko priorité de bino bomoni ki akini ko fandi la kaka ke, bokine ko destituer Jama Kaboun. Oh politique nino. Mais on comprend te bat Assemblée nationale, to ke na tala moko parce que l'information te meze belé to 500 ka nyonso. Ngana on comprend te ngana yebi que justice mutetombo la likambo. Tant que vous savez la pétition, vous savez la pétition pour vous destituer. Mais quand on a que justice c'est quand Jacques Mamba. Bon, le que justice c'est quand il y a l'arbitrement parce qu'il y a une immunité parce que vous avez bon côté bonabo. Jacques Mamba c'est qu'il usage de faux. C'est non de Toyoka qui n'est pas interpellé qui est. Alors ce que c'est usage de faux de sala qui wana que bah tout sous va déclarer bah que bah comme on a bango exalité. Bah comme on a bango ezana bango ba signer quitté. Alors tant justice à saisir déjà les kambouana. Comment expliquer que bino na parlement boke ko vanda justice na ne kati li kambute. Bino boko longola mutu o ya sana fonction na nu o li kambouana sana na tribunal. Ba juge ba saisir dossier wana na ba katite parce que mutu wana sana d'état sana résidence surveillée. Donc ba ça ko landela na dossier na bino na parlement oyo a supposé que na parlement de bakenda kozoba loi ne ba vota ka ba loi bino boke ko destituer mutu nanu justice apesi bino nanu finalité te mais to sambo kandeni ni obi ke nazo mona ba bazo ko sepela awa mokolo tonga botoli tonga mokolo tonga bototo ya mboka wa zakande ya bana to zakande to na ebite so to sela kande ben individu to sela kande mboka Congo eza ya batu moko boete. Pourquoi batu moko boye ba ya na tête à Congo ba eko kanga Congo na biso. Boye ko so Congo en otage mboka ne zaka ya bino tembo ke za ya biso nyoso tu. Futo sale la mboka na biso to tika ko sala ba individu. Yango Kabila oh ça dit de 18 ko kinante pa pourquoi ko tika batu kimia te. Hein? Botika na pe bata kimia bata FCC batu na ba pema. Ngana zo kamwa justice ne mte tombo la kamboka. Justice na ne kati makambu wana te. Nane pesi bino nzela te ke bino parlement abo vanda po bolongola mutu oyo parce que procédure ya likambu wana nanu esilite na justice. Comment expliquer que bino lebo sala ba loi boye bandenge ni ya kosala pona batu o basala ba coronavirus bozo kosa batu biso basala bango na coronavirus te Kongo kuna tosoka ba information ke coronavirus eza na mbote bozo soma ba bibemba batu bozo kosela batu ke bazana ba corona au contraire bazana ba corona te. Olebo vanda na botala na ndenge ni ya kosala pona makamona o mokili mombezota ezotala na tango o biso tozala ngo oyo na ta état d'urgence bino bokomi kolongola bato o mboka ndenge mais sope kolongola ngo bokoka pe kozala ta na moi eloko moko ezolakisa bato ke bozala ta na nuance moko bo bokoko sala makambo kuna na juge na za saisir na dossier wana nano esilite Jacques Mamba toyebi te so bakokondane ye to bakokondane te bino koto de yabo destituer mu est-ce que ezalaka ezalaka vraiment siko bozo salela parlement on azoyeba na ngai te so ba loi mboka na biso ezaka ndenge ni na yebi na ngate soki droit penza oyo bato batanga ba droit so bako expliquer nga peut-être nga nazo se tromper peut-être nga nazo se tromper peut-être parlement te so tamsa mboka soki pe parlement so tamsa mboka bongo tina justice eza nini parce que tant que justice a déjà saisi na dossier moko boy il faut na justice akata ce que justice akata bisi bino ke bon mutu aza na raison si mana onde bozui bo sali likambo wana o mutu wana saki motion na ye wana loba ke balongola Kabundu ezaki po Kabundu azali alobaki makamba 7000 soki 7 millions ya dollars o de euros soki de dollars o basala kapona makambo ya nini ya congrès. Alors so bomoni yango mutu wana mona Jacques Mamba moni ke a yokisi bango soni basaki na beso ba yeba na bango te makambo wana ya ye koloba siko alobi ke basala pétition mais pétition wana na kati wana batu musu balobi ke ndenge za awa biso to ndimi makambo wana te boche ba kombo na biso to tinda ki binote mais mutu wana saisir parquet mutu wana saisir cour constitutionnel bande konanga pourquoi to ko kosela nanu te bosela nanu ke to yeba na makambo ko sukela biso ndenge ni mbala mo be boke déjà na étape na vitesse moko ya nini boke ko destituer Kabundu.
ata bolinga mutu te, ata ngane naza ata soki na sepelaka na ye te, ata soki to sepelaka na mutu te quand même. Jamais Kabondo lo ni ya mabe o ya salaki. Na yo muta FCC soki muta MLC soki MSC. Mais bino na bino bosaka bino na bino bande ko bunda ke Kabila longwa. FCC sali makama be siko yo kokota siko na batu mususu po bolongola ndeko na bino. Vraiment na so comprendre politique na biso te. Mais pour mona ke mutu mta sala ka pour intérêt na ye. Toujours c'est la mboka te. Parce que surtout za ko sala mboka mais na parlement na biloko boy ko sala te. Bino soi-disant ba opposant boke kondima ko signer signature yande ko na bino opposant malgré le ba comme na pouvoir ba sa majorité te mais mukonzi wana mboka sa mukonzi na biso te hein asa congolais to yebi tata na bango to yebi mama na bango congolais lingi nini pourquoi tozo sala batu kaka na mboka na biso tozo sala pour intérêt ya mboka te ba oyo baza pour Kabila ba oyo baza pour Jacques Mamba ba oyo baza pour na boye ba oyo baza pour na pourquoi ki fanatisme ya boye bandeko totala mboka na biso ndenge kabwani totala mboka na biso ndenge ezokende toza na souci na ngote ba parlementaire biso totindaka bango na parlement pour bakenda kosala ba loi batala soli kambo ezosimba te comme ça basalaka ba loi banda ba parlementaire bakoti wana loi nini ya malongo bango basi basali mpo na peuple siko peuple aza ko bénéficier nini na ba désordre nyonso peuple azo bénéficier nini bato bazo kufa kuna na est kuna kutokoloba te kuna koma na mosuki république mususu na yebaka te mais siko kuna awa bino kaka ba débat TV za ko yinda télévision za ko yinda internet za ko yinda soko tali kaka ba plonge ba nage boyo do to lembi makambo to so yeba te république to so kene nango wapi toto mona susu mutakala susu soki bopemi soki côté politique esimbi te boko kaka mutakala moko boya pasteur akimbangu ise mususu abimisa ki mususu abimisi finalement to so kende wapi biso ba congolais est-ce que to ko so consiste que mboka o eza ya biso mboka o eza ya biso to chama kamyo surtout na seto c'est la république bandeko intérêt national to luka yango intérêt ya batu nyoso to luka ngo biso to luka ka ba intérêt na biso yango to zo soutenir ba individu. Pour la minute, on a demandé que c'est un bino bandaka, tous en a imité total bande ko namso bazo souffrir. Total bande ko namso bazo na passe biso tozo so mo li pakolia. Tozo so mo lamba ko lata, mais ça na bato belé baso sanga ta ya kolia. Mais siko to ko bongisa mboka na biso mu colonie. Biso pe na poto to zito lembi to pe na poso to zonga na bamboka na biso. Et bon on a ba des autres boy to ko ka ko zonga bamboka mo ndenge nini. Papa Kabila, papa Kisekedi tozo senga bino vraiment bobongisa na biso mboka. Ba oyo bazo sala parce que Kisekedi aza yemoka ko bongisa mboka te na yemoka sana ana baguette magique te il faut que sala na bato baza pembeni na bino ba parlementaire bokina ko luka pona libumu na bino poto monde ba musuba komi choko ko sakana te bonda ko so mata Carola itite depuis bokomi ba parlementaire bokomi kotela makelele nyoso ba monde ko tia libanda bosoko ko chango lisusu te parce que les lozi poste comme pakola Carola iti au contraire mbonga Carola tozaka na ngote ozaka na mbonga to so ya kosomba tibi te yango bando chela bat makelele tango zui déjà mbonga tibi siko komi kotela ale obosani na okombani ni yo kendela ki wana eza mama mingi bandeko nanga tozongisa na bomoto na biso tozongisa conscience to linga mboka totika na ba distraction pamba oyo madame Mabun ozosela mutu obi ozosela mboka. Est-ce que vraiment intérêt ça là qui vraiment à destituer jamais Kabundu na minute parce que tous na ba état ya ba coronavirus parce que ni wana ko kima na ngote pétition ne ngaka kimate parce qu'il fallait que ça na Jean-Jacques Mamba basi ça na makamna ye ceux qui peut-être ba condamner siko et ça la ndenge ni ceux qui nga pona ngai na ngana ça jamais Kabundu kende ko funda bango parce que makambo ba ko jamais ko destruire na bongo po mutu na ba sisi procès na été. Pensez à moi, il fallait que c'est là, basi li samakamo comme ça. Bino bosso la makamna bino bosso la kisabiso ke mboka mozo tamwana moka na anarchie ka ndenge wana. Donc muto kama mboka sana ete, donc muto mtasa na balwa na ye. Muto lali na lamuka bia atoke na vitesse mususu. Ba pesi bino ba ordre kote kuna ale bolongola ye. Donc bosso mona na bino batuka lokwa bazoba boye pona ne. Congolais fungola miso to za na bolunga bandeko na biso. Po atato yinani to kozana biso lokote. Mboka za biso mboka sokende. Bande konanga tozo beta kabiso batozi courage ya koloba tozo contribuer ka na koloba parce que tant tozo mona mabe so umela et ça la tina te so tote na président kuna ba poison bazoko boma batuloko na film boko saka batu bobi coronavirus c'est boma ka bata IDPS
Na présidence wana boza bata IEC bazali bata ML soki banani bazali ndenge ni bata coalition bazali na présidence mais batu nyoso tu basili ya IDP c'est ça nini eza nini nga na bongisi grand frère na nga Julio hein grand frère na nga sala kuna na présidence avanda na Londres mwana mbinza bomeli biso ye kaka bo fele akena ye kaka ofele na pesi famille na yenye surtout ba condolence toza na sengo na bino te il faut toyeba vérité na présidence wana loko ni bozo sala biso bandeko Yikola koluka pouvoir. To yeba nana za otera makambu wana. Parce que to ko ndima te ke coronavirus ezaka na présidence. Non. Non. Coronavirus e koko salaka na présidence te. Eza na likambo ezo bomba bato. Na journée moko kompe 4 personnes ba koko kufa. Yango liwango comme nango le côté na présidence. Liwe comme loko moko te do bato bazo kufa lokola banyama. Non, trop c'est trop. Il faut to fungola misu to yebe loko ni neza. Et le koni ezoleka na président tozana besoin bo sala biso ba enquête bino ba conseiller otonda ni kuna bozo filmisa ka mabumu pour rien ba bazo kufara kuna pour rien est-ce que bozo sala ta ba enquête te bo yebe le koni ezoleka na présidence tozana besoin bo yebisa biso et le koni ezoleka na présidence parce que trop c'est trop ba kufi mingi tubungisi ba yaya tubungisi ba ndeko tubungisi ba noko tubungisi mibali kuna ce n'est pas normal bandeko. En tout cas, ngai vraiment de konamino gato les jeunes yaki pona sona na bino momuke to sonk sa bomoto na biso. Kongo na biso comme le kola théâtre de chez nous. Donc on a mboka moka ba tintin makam tozo sala tozo yeba te to sonk sa bomoto. Ya monde loko kana yaki ko yebisa bino mokolo tellement ba dossier zebele. Soto bito banda ko lobela ngo to kulala. Pona ta na moni ke télévision za kangonga ya ngona kati ya na suki ya na sengi na bino nyoso tout merci na bato nyoso bakoza occasion ko talanga na sengi na bino bo s'abonner lisusu na se on a place ba tie flèche moko na o s'abonner ko mona ngonga comme ça soki na sali vidéo e yaka mbala moko e pa na bino merci beaucoup na pesi bino tout ba bisous nzambe abatela bino wana tokutena mbala sima merci.